Donc, Binotti Lelo, vous continuez à critiquer Adidas et à faire rigoler. Dans la dipo dipo na biso oyo ya communauté tozui aidor naso ki vladi tamboy bande konanga pona bino concert ya Adidas ça problème bozala ki na 3 concerts ya arena 3 muto atamo kote ayaki kotia bakale na makambo ya fali bagolwa ba spiritas banani bango tout ba village ba tout tout ba pesa ki bino espace bosa la promotion ti fali akende kobeta miziki na ye bien que miziki na ye eza ya qualité te ba pesi bino tambo kende ko explore koko sala makambu na bino lelo ekomi tour ya ba golwa bazo kende peko ko s'exprimer kuna et puis na sale nango ya muke oboza ko critiquer ya muke soki ya 13,000 personnes. Mais pourquoi eza ko déranger bino question na nga kaka pourquoi boza déranger pourquoi boza agiter. Nga na ebisa ki bino na emisyon mousousu ke nani fe regola ayeko azo kende ko koma histoire. Boyebi bien ke makambu oyo fe da ko kende ko sala kuna eko zala exposition. Ako expose ba savoir faire na ye comparativement na ba savoir faire ya fali o bozako force batu ba sepela na ye. Avana kota na muzinda makambo yo botali makambo fali asali na Côte d'Ivoire te yena soki mat pakora soki pokora o ya français wana fali nzembu na ye kaka a invita ki mutu wana aya kosali sai na studio ba yimba sika balongoli ototune komi nzoto na nzoto mikro na mungongo yemba to yoka yo fali aza otozoye bate soki ayemba ki na note nini abandaki na note nini asuki saki na note nini ezoyebanate et puis mutu wana nde bozako ambrier communauté na mutu ba bato ya communauté bango moko bazomona ki fallait azoko kalisu suté mais bino telemaki bozana nyongo morale vous avez une dette morale ba memi bino poto famille na bino mobimba aidor na soki vladi boza batu donc vi na bino ezalaki déjà à danger avenir est à la quitter. Bozui chance. Fali a pesi bino chance au kende poto. Bo komi na nyongo dete morale. Mwaye bo chanje maloba ezate. Mwaye bo zala vre ezate. Bo komi na nyongo. Bon di make a un moment donné pe fali fe regola ako kiko beta miziki. Bo tia ki makelele ke stade martyre za danje mutuata moko te apar fali. Na kaka mwa eloko muke ya oyo fere gola zanango mwa ora muke boza azanango azana ina visibilite ya makasite me visibilite ya muke ya oyo azanango abeta ki konsera martiri kole kafali bondimite bosale ba mwa makelele kaka bobandi koloba oyo ezalaki polele ezalaki bo ezalaki soki nenge nini mutu ata moko te aza ko contredire bino baza koyoka kaka bino kaka boza ko se lamenter na ba réseaux sociaux bobeti 3 arena na poto 3 arena 3 bino moko bozo yoka baza koloba ezalaki a peu près ezali kotonda te ya play eloko ya play na fali ezalaki te sold out pe ezalaki te ezala Londres Eza la Belgique, eza la France, nyos eza la ki ya sold, ya eza la ki plente. Me kom bino bolinga kabalo bak eza la ki plente, tozo ako yoka nang biso bino, tozo yoka. Apre konser wana, eloko ya malonga, tozo mwona ti. Ba konser wana kiko beta kuna, malgre ba emisyon bo sali, malgre ba kamera o eza la ki tourne ver fali ipopa, ina pa ete capable ya ko convaincre batuke aza musicien il n'a pas été capable de convaincre batuke yende pena fali il n'a pas été capable il faut qu'on dise la vérité il faut qu'on lobaka pe ba vérité mais mutu oyo a prouvé bino le contraire na stade de martyr il sent que alobela yango
Bato balobeli makambo sa de martyr ya fait regola pendant ce qui 3-4 mois bazolobela yango depuis le 30 ce qui le 30 juin ti ba septembre ba octobre bato baze kolobela ka stade de martyr ya fait regola et puis na moi na za ko sala émission yango nde e comme référence entre Falina Fere référence ya grandeur ya entre ba momi balé baza ko résumer yango kaka na stade de martyr awa fali ake ko beta libanda. Batan for na katia ba concert na ye ezati. Koyemba ya malonga ezati. Miziki ya malonga ezati. Maintenant nous faire ya yembite. Bo pesa paye chance ayemba po bo to sala sika comparaison. Awa fali a beta ki stade de martyr. Et puis faire ya faire ke ko beta to sala ki comparaison. Mais sika na mini choyo. Fali a si a beta ki ya ye. Boze la pe fere abeta to sala comparaison. Oya koloba kazo beta sala muke eza la sala muke eza la sala munene. Essentiel ne concert e beta ma. E pui tota la nani ako beta miziki ya kalite. Eza teke mutu ake kuna kaka pona kotondisa. Soki oke kotondisa me rezita oza kozwa eza zero. Na mutu ake na sala muke atondisi sala muke e pui miziki waza ko beta kuna. Eza miziki oyo yako ba miziki oyo yako confirmer ya confirmation pena ke non oyo za musicien o musuku na za musicien ti botika ba comparaison ya pamba pamba botika ki motema mabe boza ko dependre na ba wayo to yebi yango po bino bo vivre il faut YouTube ezala po bo vivre il faut batu batala ba video na bino soki bo sali ba émission sake batu donc bo ba émission o etali fali et pour pater batu bakota la binote et puis soki batu batali binote et comme exactement chite lokola pe fali za ko chite bino pe bokoma na chite alors boza obokomi obligé ya kobanda kokosa batu ya koyaka na réseaux sociaux kolobela ka faire gola mabe bolinga ti ba vérité bino boyebi yango ba to na kende na na ba réalité. Ba streaming o nyoso fali azuaka. Ezalaka streaming ya gratuit. Ezalaka ya mbongo te, ezalaka ya gratuit. Par preuve bino moko bo monika ka streaming oyo ya solo fali fere gola sali. Streaming moko ya stade de martyr. Ona no fali ya sala te na vi na ye. Fere sali yango kaka moko. Premier fois. Batu bakoti na nini na stream. Batu basimi yango V7 live wana V7000 personnes. Et puis, na prix ya $5 américains. Et ça, na ba réseaux sociaux, et ça, place nous na sala émission. Wana. Plus de 100 traçons, on sali 27 fois 5, et ça, 135, je pense, 135. Donc, faire rigola à côté ça qui 135 000 dollars américains, na concert, ya stade de martyr, ça, oh, et quand y a batu bazala qui libanda, oh, batu bazala, y'a biloko batu bazala, ko tala, na live, pour y'a qui live au footi, au koti. Sika eloko wana ti lelo falina na sala yango te akotika la peko sala yango te parce que tawana eleka ki fe falia sala ki yaye sala ki yango te muto akoti mbongo ebele na ba stade de martyr entre falina fere eza fere po fere streaming na ye eza deja 135 000 dollars donc match deja eza kola ki seke nani aza ko beta nani aza ko beta ti toke na babilo ko bino boza kolinga ko tiela ba compétition ya bana mike. Comme bino kaka boza déjà bana mike comportement na bino comme bana mike comment et comment comportement na bino est limité boza ba ko ouvertir été basta de oyo no so fali a beti boebi prix na ngo ba prix ba 30 ba 20 euros ba 20 euros ba 20 euros sika e faire go la za ko beta ba sala ba 100 place ba place ba 120 dollars fali a beti 40 ba place a no ya chez ba 40 euros. Fena za obeta 40. Kwenye za obeta baba 100. Se botali 40. Na 100. Eza 2 fois et demi. 2 fois et demi wana. So ki fena beti sali ya nini? Ya 13 mil. Bo sali yango fwa de. Et demi. Nde konser. Mbongo za kuzwa na konser moko. Nde wa mbongo fali preska za kuzwa na ba konser na inyoso ya yu arena wana. So ki fena sika beti de konser. Eko sala bambongo yoso fali akangisa ki diana ba arena yoso misatu. Sika konseri kaka mi bale ya feri. Eza na pri moko
oyo fali akangisa ki bambongo na nini na yaba arena ne misatu ekozala primo kona ba koser kaka ya mibale ya arena ya feri parce que ba koser ya feri za deux fois cher kolega koser ya fali pop et puis ba bazo ke ne kosoma ba billet donc ba za kosoma ngo deux fois plus cher que ba koser ya ba billet ya fali il faut que ba bana ko marteler na point wana. Biloko yo supposa kotala fali na ba réseaux sociaux za kalukuta ba réalité oto bana ko bimisela bino sika parce que bolingi koloba vérité to bana ko bimisa ba vérité. Joël Ndelo ako contredire nga na likambo oyo te ba Joël Mbembe ba Madi Wembo ba Jimmy Wembo ba ko contredire nga jamais na likambo oyo parce que bango bana poto ba yebi ba vérité ba yebi ndenge makambo za kotambola. Fere nombre ya babie na ye eza ko domine musika ba nombre ya fali kote pri. Yango balobaka beta muke me kalite ya bien ke ko beta ebele ebele mena desordre. Fali azo beta ba konser en desordre. Yango bozo mona batu baza kota na kati batu ya desordre. Kalite eza te. Kote fere aza ko beta ba konser na ye na ordre. Yango bozo mona ba kalite pe ya batu baza ko ya kuna eza ba kalite oyo efandi. Mutakolo botika kokosa kabatu botika koyoka batu bakola ba Versace Louis mutu basakana na simana ye azalaka mulokola mwana mwasi bozilo ko mutu batu lokola ba Thierry Mombaya bwana bana basi balataka bakushi balataka bakushi batu wana basika ba dipo ba ya ba Vladi ba yeka kashiko ba bi makambute bauti na nzala ba idol bauti na nzala boko prane bango nzala muteza kusala bango boy. Si kabe ko stuka, be ko mona ki ndoka nde $100 za la kaboy. Ba memi bango poto ya kumema. Mi piku ba memi bango na poto ya ko lukati ya kumi piko. Si kaba twana ba kende ko bisa mwa bana poto ya kala nini. Ba vre bana poto ba ba realite nenge tambolaka. Bino bokenda wapi na poto? Kaka na France place bokende ki ba kote nini. Bole ki si vina bino mobima na banda ku kaka na banda ku. Matuka fo boye ba ki jalousie na bino côté musique ya we ya faire gola et ko changer et l'autre côté bolinga te bo mata te faire aza ko beta concert na ye Adidas et réussir ta ko beta mais era ko mata na podium wana banzembo ko yemba eze ko zala na ba qualité ya makasi qualité ya bien parce que soka yembi nzembo lokola regarde moi. Jamais fallait que tu la voyais, mais je ne la regarde. Ce qui a bête concerne un système acoustique. Acoustique, c'est ça, na nini na ba oya ya homme acoustique. Est-ce que fallait que tu la qualité? Botika bambriema, bozala na logique, bozala pe na ba logique. Botika kokosa batu. Fere, azana ba défaut na ye, aza mutu ya kimia. Et puis, aza popularité, il faut que l'on va vérité. Il n'est pas populaire que le ka Fali. Mais Fali, aza populaire que le ka Fere. Mais Fere, aza musicien, aza na ba qualité artistique, ya musique que le ka Fali. Donc, Fali, aza kote ka combo, na danse. Mais Fere, go, aza kote ka musique, na qualité. Et ça, des choses différentes. Ngam, tu n'as bino Gilmas, tu koutani na émission Moussousou. En tout cas, si vous sepele na émission Oyo. Botia ba j'aime, ba dadi Yakuza. Botia ba j'aime, bana sarcelle, bo partager, bo commenter, banane lisusu. Bino batu tout obolinga ka musique ya faire gola, ba guerrera, les guerriers de Tarzan d'Afrique, bino tout, bo zwata na bino bo kende ko somba ba billet, bo kende ko sepela na musique ya qualité ya faire gola. En tout cas, ngamu tuna bino tokutani très prochainement. À plus.